Mboka Kinwanina, Bana Yasela, Centre Evangélique La Liberté s'arrache, Bana Pendissoir, tous les amis de Konzo Mutuka Kinwanina, idéologie Nabino Yangoyo, Boyoka. Ah, les Konzo Mutuka Kinwanina. Très bien, c'est ça l'idéologie. Konzo Mutuka Kinwanina, la vie est une bagarre contre l'inconnu. Yaya, faut baisser braté. Quand on a affaire à des loups, ne faut pas te comporter en agneau. À côté foreyo, Bunda, la victoire est certaine. Kosomutu kakinwanine, ça c'est vrai. Kosomutu kakinwanine, yaya yaya salaka yaya. Tala moto na moto, yeah mi bundele. Ya no kwesa ya no. Tala moto na moto, yeah mi bundele. On est mieux servi que par soi-même. Tala moto na moto awa. Kotia ke likia na moto te. Tala moto na moto awa. Ya kosela na maboko moto pasi. Bunda bundo nonga he. Bunda ya ya. Bunda bundo nonga he. Samba sambo nonga. Konzo mutuka kinwanina. Voilà. Vie za bagarre mon frère. Bunda na vie ya ya. Ya ya yeza laka ya ya ya. Ya noko yeza ya noko. Tika na mi bundela na ngayi ngayi moko. Ozamo longi. Kubanga tema kambomo kileza kwema na kupresente yo. Osiyo longa. Kubese brate. Et que c'est la terre, moutou moko aïa qu'on encourage. Moutou peso chance na vie à cause la terre. Bunda a prouvé le contraire. Soko moni mo yini na yo. Moto a tele me la kayo. Abandi ko bete lo maboko. Mituna motuna erreur ni nyango na sali na vie. Zamba mona yo. Et sengo nangai, ko eba bino ebele. Liboso na oye zali bililingi na bino. Pona kolanda, oye bino émission. Oye bolingi mingi, nous citons la liberté s'arrache. Animé par votre frère, ami, collègue, serviteur, à la personne de l'homme de Konzo Mutuka Kinwanina, le pasteur Roger Nzitis, Oyalingi Bino Mingi. Nabenga Bino na losambo, yambwete toyo kananu, mate alelo, tobondeli. Tata yo zanzambe, Oyalingi yo kokisama, na kombo na Yesu Christo nzambe na solo, na bonde la kyo Seigneur Petolobi, Amen. Genèse chapitre 13. Tozo continue, Oyezali mate anabiso. Wape payi tozo tanga à partir ya verset 14. L'Éternel dit à Abraham, après que Lot se fut séparé de lui, lève donc les yeux et de l'endroit où tu es, regarde vers le nord et le midi, vers l'est et l'ouest. Car tout le pays que tu vois, je te le donnerai à toi et à ta descendance pour toujours. Je rendrai ta descendance comme la poussière de la terre, en sorte qu'on ne pourra pas plus la compter que l'on ne peut compter la poussière de la terre. Lève-toi, parcours le pays en long et en large, car je te le donnerai. Gloire au Seigneur. Zambé azwa oezali lokumu. Bien-aimé, la lingi olandanga avec beaucoup d'empressement. Awa, toujours parlé dans Tinetali Abraham. Abraham qui avait été choisi. Pona kozala oyezali tata ya grande famille ya nzambe yemoko. Famille wapepayi nzamba zozwa oyezali baye bako gumba melaye na molimo pe na bosolo. Bien aimé dans le Seigneur na lingyo yokanga avec beaucoup d'attention. Simbanga imalamu mingi payi yozali. Nzambe ya bengi Abraham. Pour asala na ye tata ya une grande famille. C'est-à-dire la charge, la responsabilité, et zako yeba na kwen kombe na oyezali likolo na Abraham. Bible lobi na psaume 127, 3. Les fils sont un héritage de l'Éternel. Et le fruit de vos entrailles est la récompense na zopesa na moboti. Bana ba wuta ke pa ina nzambe. Mais nzambe azako yeba na kozwa bana na nzela ya baboti oyo ye asili ko yeba na ko telemisa. Pa ba yeba na ko constituer enfin une famille. Or, la famille, mes bien-aimés dans le Seigneur, ezalaka centre d'accueil. Ko landa mabadiri ya nzambe ete bana baza héritage na ye. C'est-à-dire famille qui est spirituelle. Ezalaka centre d'accueil ya nzambe ya bana oyo ba wuti epayi na nzambe oyo baza ba esprit
me ba yaka ko lata nzoto parce que faut ba vivre dans une circonstance où il est réel. Bien aimé dans le Seigneur, yo kanga yi très bien. Nalobe na yo Abraham azui charge. Mais nzamba yebi ke famille yango. Bazana mission oyo ba yeko yeba na ko accomplir. Il faut cadre ezala. Oye koyeba na ko accueillir. Bien aimé dans le Seigneur bana yango. Cadre yango, c'est ce qu'on appelle, mais bien aimé dans le Seigneur, oyezali la famille. Et lokola famille évolue à kana monde réel. Il faut, mais bien aimé dans le Seigneur, esika et monana, c'est-à-dire famille et yeko évoluer sur la terre. Ndenge yemo ko nzamba lobi na psaume 115 était le cieux sont le ciel de l'Éternel et il a donné la terre au fils de l'homme. Mission yo famille azanango bien-aimé c'est ici bas. Eza awa na mabele. Nena boye nzambe. Akena oyezali makamu na eti na suka. Kolanda mandenge bibilia elobi. Yesu alobi. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Mais c'est moi qui vous ai choisi et établi. Nzamba koki saka moto. Na mission oye apesie. Nenzambe. Azlakisi epayi na oyezali Abraham. Epayi nini cette famille. Eko yeba na ko évoluer. Sur la terre. Nde alakisi bango eteni ya mabele alakisi na Abraham. Wape pai cette grande famille. Oyo nzamba lingi, oyo nzamba zo zela na nzela ya Abraham eko yeba na ko évoluer. Mabele yango se kana. E nzamba lobi na ye mabele wana na pesi yango na yo pe na oyo ezali descendance na yo. Masengi na ye oye zaliye lokomoko alobi na Abraham parcourir yango na longueur pe na largeur na yango. C'est-à-dire zwa possession ya périmètre wana nyoso. Tangu nzamba zo loba atie Abraham à la limite. Na longueur pe na largeur. C'est-à-dire sika étendu et soukeli. Pana ko yeba na ko protéger l'intérieur, la surface. Il faut moto azala na ligne oyo ba bengi longueur, na ligne oyo ba bengi largeur. Yango ezo sala lokola mesure. Oyo Abraham fo ayeba na kozwa ya mabele wana. Mopesi mabele nzambe. Me loko la responsabilité. Ya famille oyo eko vanda mabele wana. Nzamba pesi epa ina Abraham. Ndazo senga na ye. Prend des mesures. Oyo babenga kapona ekolo frontière. Okena oyo zali cadastre. Bien aimé dans le Seigneur, ma misaka, natine tali, ma mesure. Pour qu'il n'y ait pas conflit, ma déterminaka, oyezali de mesure. Le pango nanga e bandi awa, et suki awa moutoye a placé borne. Dépasser cette borne-là, bien aimé dans le Seigneur, yangon de moutou entre naka, oyezali ba conflit. Bokoke koza la voisin, na oyezali tierce personne. Ba ané. Lorsque ba borne zali respecté. Bien aimé dans le Seigneur. Borne yako salaka nini. Borne e yaka kotia oyezali de limite. C'est-à-dire nzamba zo senga na Abraham. Atia oyezali ba limitation. Il y a ma belle, il y a pesi au profit, il y a famille.
Oyeza ko yeba ko déboucher sur Abraham. Bien-aimé dans le Seigneur. Na lingi motomo kwa simbanga ayoka ngai très bien. Ma belle wana nzamba zo la kisa. Etandi ezala ki kaka yango te. Mais nzamba zo linga ko la kisa yabino yangoyo. C'est ça votre bénédiction. L'image de la famille. Tomoni même ndaku. Ce qui va tonga kandaku. Bien aimé ba mur. Oyezo tongama. Ezali pona koyeba na ko abrité. Oyezali composition. Ya oyezali ndaku wana. Na ba danger nyo surtout oyo. Baza ko faire face na yango. Contre les intempéries, contre Oezali, bête féroce, contre tout danger, bien aimé dans le Seigneur, Oyo, Ezako Ebana qu'on s'est présenté. Quand on voit une maison, bien aimé dans le Seigneur, on voit l'image de la famille. Nzamba Pessi Oezali, cette famille nombreuse. Et pas na Abraham comme étant responsable, comme étant le chef de file, comme étant Oyezali l'initiateur, le géniteur, ya Oyezali famille. Koza la chef ya famille. Bien aimé dans le Seigneur, ezaka ka simple lokumute, mais c'est une charge, c'est une responsabilité. Oyo nzambe azako yeba na ko pesa, et pas me bien aimé dans le Seigneur na mutu. Être membre d'une famille, bien-aimé, on a une responsabilité vis-à-vis à cette famille. Parce qu'en fait, chacun de nous a son bout dans la famille. Nous avons attiré une partie. Il y a bénédiction, il y a famille, wana et pas inayo. Nous avons kaboli yango ndambu. Pour que motomoko ta mi mona supérieur des autres. Motomba kota mi mona indispensable. Nzamba sali bongo, patoza la toujours na besoin ya oyezali l'autre. Pona yango, motonyo sofa yeba ke nazana une part ya responsabilité. Bien aimé dans le Seigneur, yokanga très bien. Nzamba yebi valeur ya famille. Ayebeke, tout est outaka na famille. Motote a koko bonga na libanda ya famille. Famille est sa bénédiction. On est mieux qu'en famille, en sa famille. Mais bien aimé dans le Seigneur. Nzamba ayebeke famille est l'objet mounene ya combat. L'ennemi en veut na oyezali famille. Ce qui nous a bunda sang sa famille, nanzela ya oyezali basali na ye. Ye ba peke Satan a zo bunda a panza famille, nanzela pe ya oyezali basali na ye. Yangwana, tomi ye ba kabiso moko, message ozo pesa, ego sali sa yo oyeba ozalaga na kan nini. Kobo sanate ye soa lobaki, ako lobana batu mususu, ke je ne t'ai jamais connu. Parce que famille est la richesse mon aîné. T'as la bateau ba comprenant l'importance de famille. Ndenge nini ba kanganaka kanganaka. Ba travaillaka toujours en synergie. T'as la nenge ba West Africain ba yelaka. T'as la ba Libanais, t'as la surtout ba Chinois. Au monde ba za toujours en bloc. Au tel même aux Zaliba Nigérien. Bien aimé dans le Seigneur, vous comprendrez. Bah, y'a bien loko ba bengi famille. Ce qui l'élo biso awa, na Congo, et loko ma loula kotisa, na culte. Bien aimé dans le Seigneur, la culture africaine. Ce qui paye na biso le kaye inaperçu. Mais na lobe na yo kende na ba Nigeria ma lula abando koma prêt ya kozala adoré. Ma mona ye nzambe.
Ngengeni to koti sape notre culture. A la manière yako yeba na kwa dore nzambe na biso. Congolais, c'est un rêveur. Entre guillemets. Congolais a akidiba. Or le komalou la bundela, bien aimé dans le Seigneur, eza pas loin. Il y a côté ça l'importance il y a famille même na kati makambetani ko sambela moto mokote aya ba yamba mwana na église même Jésus-Christ lui-même ayaka na ndenge na yete pasteur mokote ko yamba mwana na église ce qui famille na yezate mota ko kula bonganga nzambe te consécration ordination sans famille na ye. Tous les autres ont été dans la famille. Famille, mais bien aimé dans le Seigneur, il y a un sali pays, nation, la Respublica. Tout ce qui est famille, mingité, kamingité, mais tout ce qui vivre la conséquence de la famille. Ce qui est famille est raté pédale, bien aimé dans le Seigneur, Yokanga, c'est toute une nation qui est foutue. Ce que moni moutasa se comporter comme tel. Bien aimé dans le Seigneur. Aza dirigeant quelque part. Aza leader quelque part. Aza oezali toloba mokambi. Même ya moka, ya politique. Comportement na ye se lié. Bien aimé dans le Seigneur na famille na ye. Pas si oyo peut-être mou kondi moko songolo. A koke ko moni sa peuple na ye lelo. Eza foti na ye te. Eya ba parents. Famille na yi. Soye bo zongi si ma bo landi. Bo mona ke. Azana problème ya famille. Parce que état d'âme. Bien aimé dans le Seigneur. Ba yeba kako zwango na famille. Moto akwe kondi mateke ye moko. Azana oye zeloko la président moko africain. Égyptien. Bien aimé dans le Seigneur. Na otanga komo na ye awate. Bo debriye bino moko. Charroi automobile, 75 véhicules. Il y a Yemoko président de la République, 75. Mais à côté de lui, ils ont battu Bazo Koufa pour aspirine. Bien aimé dans le Seigneur. Moto yazana motema, ya famille. A Olingate, a Oboya. A Oboya. On a connu des présidents. Bien aimé, tu connais le bilaka yabamboka moussouté. Ma présent loko la kasavubu mongo etikali ya zongi si na kesi ya l'état. Batu ba fingi ye, ba lobi ke non. Ba kongo ba kubonga li soute. Mais ye, a zwa ki edikasyon ya famille. Famille so ki salisi batu. Bien aimé dans le Seigneur. Famille facilita ka tâche. Na oezali église, pasteur nous sazo yokanga. Nous avons du mal. Batuto lokoti na katia ba famille. Deje dikasyo koufa mouta banga katata na yete. C'est difficile à linga pasteur. Touna na école ba préfet de discipline ba mona makambu. Touna ba ya gomer. Ba ya ngarta. Ba oye bisabino. Mwana oya beba deja. Bien aimé dans le Seigneur. A partir ya famille. A go risque même sa yongambo. Fallait te bounde la mingi. Oye zali famille. O mona keko facilite biso tâche. Mais biso basali nan zambé. Le loi est un problème. Na yebite mou konja mboka nini ya Congo. Oya ko reisir li sousou. Nzamba sali sa. Tellement qu'on a coincé de famille. Le parent basa démissionnaire. Passe leki. Ta la jeunesse n'engeza sacrifié. Parents zoko kwa sou mouana te. Et na yebite, mou konjou akouya. Po état de droit ango, to yoka onka na li solo, mou koleko banda. Na yebite se batouba okoka mou. Bien aimé dans le Seigneur yoka nga très bien. Yangwa no mone nzambe, ko ta la richesse weza na katia famille. Yangwa ne le centre de tous les enjeux. Nzamba bandi par ko yebisa Abraham, tiaba limite. Mondeluezala. C'est-à-dire protège la famille. Batubaza kwa vouloir na famille.
Bien aimé famille, Paula, na vie est zate. Nzamba bénissa ba famille nyonso. Mais maman na likambo ezali ko bénéficier na oyo nzamba tia kati na bino, c'est là où il y a un problème. Nzamba pamboli libota ya oyo ezali Kayen na Abel. Ba talentueux. Bien aimé de véritables laborieux. Mais ba profiter na lipamboli te. Nzamba créer opportunité na kati ya famille na bango. Na lobi même Abel a profité na yangote a mi koufeli et là quoi ma kasi ezala ki katina yi pour preuve que ko ganga même pa yakeyi et la ksa ke makila ya Abel ezala ki makasi ndenge to komo na ba famille ebele lelo ba se retrouvate tata na bango de mukalinga mama na bango de mukalinga muta bonga na kati ya famille ezana yete mais soko landi bato ba zo croupir na kati ya misère na bango bana baza na ba talent bana baza mayele mais famille moko e lokama bien aimé dans le Seigneur makambo na loba na yo eze belé okoko e bana kondimate nzamba yebisi Abraham parcourir yango c'est à dire tiaba limitation moto moto la binote lokwa motuya o boza nango. Nzamba lingi alakisa na Abraham en tant que tata protéger famille bundela o ezali famille o kokete o tika famille kaka boye à la merci à tout le monde bien aimé ma famille belles à passoir o koti o lingi o koti ya ofele o kufi o simbi bien aimé ma famille belles à bongo. Pour preuve que mon amour dès que je suis là. Famille, il y a un problème. Sango ya malamu na kati ya famille na bino na mizala na ngote. Bien aimé, comme il y a un nenge dini. Une famille riche ma béni. Na lobe, comme il y a un akoma. Parce que famille, elle a protégé. Nzamba oye bisa kayen. Kanda ozo yoka sala attention. Kita. Boma moto. Limbi sa zande kona yo. Bamba te. Moyini. Nali sumu na ye. Bazaka na porte. Ba désir. Na ye. Esye tourne ver yo. Tentation za musika te. Bazo luka nenge ya kokota. Nenge impiera lobi, votre adversaire, le diable, rôde comme un lion. Azo luka nani yako dévoré. Nenge moko tout autour de nos familles, mes frères. L'adversaire rôde. Pana nini, parce que nous sommes des familles bénies. Richement bénies. Banziti si boza mayele. Bozane lokwa motuya ya nzambe banzitisi. Tala moko na bino yeyo. Oya komi itil pona mokili. Kaka Kongo teme le monde entier. Mebo ye bango. L'adversaire azali banda. Tout autour envieux. Abome loko ya banzitisi eke ne musikate. Bien aimé za makambo yo moto nyoso fa tenir compte na yango yango mona ka ba yeb sabino tata na bino za lagi koloba bozala bomoko mokolo yo ngana kozala te bo panzana bino bo mituna ka pona nini tata za lagi koloba boye na famille yo na bino tata yebaki ndenge nini bande kwa tata na bino bazalaki. Tata yeba ki makambo bele bino boza bana. Yango moni makambo tata na bino. Alobaka na bino. Lelo yango yeza ko yeba na ko se manifeste. Tata na bino abunda. Mesu meme kufaka ye. Poka ka aboya ka makambo ata mwana moko ko kufate. Tata na bino abunda. Bien aimé dans le Seigneur.
ce qui m'a colle bebakaye makambo ya monaka awela ka intérêt na bino ndenge moko mama na bino lelo oyo bofinga ka yendoki me boye baka te vérité makambo za nini et sala mabongo pona nini aboya ka pona tina na bana na ye a refizaka atiaki oyezala ki mindelo aboya ka ngai mwana na ngata moko akukufate bombona ka tango nyoso tata na bino na tata mwasi na bino bayoka na kate temo ya lelo bomituna ka motuna eloko nini tata mwasi na père bayoka na kate bino bana botuna ka eloko nini mama na oncle bayoka na kate soki olandi makamu mingi za wana likama mondelo bien aimé dans le Seigneur balobanaka moto makote akoki kolongwa kuna ya kolia mwana ya muninga pona nini parce que alure ndenge zalaka zalaka yango te famille babundela kango na yebisa yo plus d'une fois mama na biso bande ko na ye presque nyoso basilaka kokufa soki biso to bota makalelo parce que noko na bango azoka munduki ya ke tipa ya batata ya mama ake récupérer oyezali mama alobi bano bino bolé wana ya bino oyo muta komeka kusimba yeta tiaka yena lipeka pe ya kanaye c'est à dire noko ya ba mère nkaka za mambu bien aimé dans le Seigneur ayeba ke loko yo kotia mondelo bien aimé dans le Seigneur à limita. C'est-à-dire le mal oyo zako yo bana ko rodé tout autour la famille. Ba pesa kangonze laté. Bitumba eko yanango. Ko bundisa ba ko bundisa bino. Mama na likambo, bien aimé dans le Seigneur. Bino fobo yeba ndenge nini sengeli to se comporter. Tata na bino abunda de son vivant, bana ba kabwana te. Mama na bino abunda boka bwana te azalaka kolela tango nyonso tango tango yona seke pa mandeni tango tango yona ke luka oyezali Jean Pierre paye babozo wela nini me lelo ba parana bino basate yongo mo bazalaka bakabolaka bino te metela na sima ya ba parana bino mondelo ke wapi oyo nyonso bango basalaki eke wapi lelo eke wapi bien aimé ça c'est un problème très sérieux. Bokomi epai bino bokomi bozo yeba te kaya zale komona netika se normal aswana kanande kona ye yazo mona ngoke za normal mazo yeba te azo fongo la porte azo fongo la porte ah vie chabron ozo fongo la porte vie vie ambaski hein o kanga motema o yebisa baleki na yoke na bwaki sabino. Yoza na poto. Ozo waka ni apel. Otuna ka ni sango ya bande kona yo. Yozo kanisa zo salabien. Nzo kande oye ko longo la mindelo. Oye zalaka kwa mpeche. Na oye zali. Bato li banda bakota te. Kanda na yo. Yangu mte fongoli lelo. Talande mbosi la. Fwapi fami. Fami za wapi. Kanda na yo mabe. Lobi soki nzamba rappele yo. Ke yo mtoza na base ya liwa bandeko na yo. E kamusa yo. Pasteur, sali sangai. Nazo luka pasteur atami balemi satu. To simbana. Na beglize pa ito zali. To mekananu kotuna motuna na bato bazo yela kabiswa wa. Basa nenge ni naba fami na bango. Ya kimeli neglize azo bosa na kafongoli porte na sima. Batu bako sila. Yozo mwana ngone ti jenga na zanani. Ame koma. Kaye ayye bakite. Kendenga zalaki wana zalaki ya pele. Ye pati ya mondelo. Mako na mako kati nabiswa ye bake azalaka mondelo. Oyezo sala bloku wana ya fami muta kota te. Soki mako alongwe esili porte fungwami. Porte fungwami. Nana zo mema yo tala. Kayen tangwa bela kufi. Kesyon zambazo tuna ye. Kayen, ou est ton frère Abel? Nabu zoba na ye. Nako zanga ko yeba. Eza lokola lelo.
Beglise na biso, bandimi ya beglise na biso lelo, baza lokola bakayen. Ako tuna, eske ngayi, naza gardien, eske ngam, naza sentinelle na ye, eske ngam na sente la kaye, poto mesana ko mona, ngana ana nzambe, ato na kipe yote na ana nzambe, atapo lobe osa sanonga te na ana nzambe. Wane sama loba mabe? Pesa respect na mutu ya yambi yo, mon frère. Yo yebite, tang mousou na vi na yo, tu ko sali la ye, loko ya sali la yote, ya na bino wana. Pesa ye respect. Non, mais bien aimé dans le Seigneur. Mokolo azate, nzamba zolinga yepsaye. O faillir na mission na yo. Pana kon la ki saye ke fala ki abate la ye. Pa mon delwe longwate. Ma limitation. Protection wane kwe ya te. Bien aimé fale kaya comprendre ke na kon la chabelle te. Aza yin parti ya protection. So ki ngana a longueur ya sa largeur. Bien aimé à comprendre qui y a goté, à lâcher et fongolinzela, bien aimé dans le Seigneur, kaya koufi. N'a qu'à expliquer yo mikole koya ko koufe la, et zala ka maman na perte. Surtout ko koufe la na li banda ya volonté ya nzambe. Na ta o yon nzamba bongi cité. Mota koufa koza bou zoba na bina kozanga go yokana. Bien aimé zala ka perte énorme. Na lo lenge boko ko imagine te olie suka bongo e fongola ka porte munene. Nzamba laksina kayen o moni loko la largeur azate. Tale loko oyo ko sala masikoyo. Kindo ki e koti, peche na zalaki ko yebisa yo. Keza na porte, yo pesi yango nzela. Ego yako detruire misala maboko na yo. Yesi ya kufi ya kena ye, me bino batu botikali, bo sala mo ibo kemba. La malédiction oye koti na kati na famille lelo ayeba kite mindelo wana balongo la kangote bien aimé makambo bena bo sala bolongo li mindelo tala nenge bozo telenga na lelo ba protège ka famille ata ko kindo ke zali bien aimé dans le Seigneur c'est dans l'unité ne pas combattre ka kindo ka famille oh ndeko na ngai. Talabande kona kacha masua ki eli majo sidi ni grande famille ba commerçant. Bulu yeke koti na masua. Bien aimé dans le Seigneur. Nako yebise loko simba. Tango ba yeko découvrir. Moto azo me ma trouble ezayi. Ba tuni ye question yoka. Occupation na yo nini? O uti wapi? C'est-à-dire ba comprendre que il n'est pas de notre. Muta wote li bandande muta yeko memela bisu wango. Meme sorcellerie weza kwa agir. Na kati na oyeza linde kona yo. Bien aimé dans le Seigneur. Li banda mutu eza ko itilize sorcellerie ande kona yo. Pa ye moko na maboko na ye a detruye oza li famille. Muta bota maka na sorcellerite. Ba aktiva ka sorcellerie na kati ya mutu. Soit à partir à l'ibumu, soit na nenga libanda. Ba pesa ka mutute, allez-je dire. Ou ba pesa yekin dokite. Ba tiva kande. Mota koke ko zala na sorcellerie na ye. So ke za activete, yen loke ko salate. Me libanda, ou yezo luka bino, e koke ko se servir, na moko na bino, a komi allié. Po abando bundi sa famille. Bolingo so ke zali. Vous êtes capable de bunda dans l'unité. Vous êtes capable de faire des choses dans pasteur, moko te na zo loba na yo, ako yako loba na église ke moni mwana nga wana za sorcier. Ata ko ba révélation zo bima, ao bombango, ata ye moko a yebi ango, ao protège ango, ao lingo loba ngote. Po eza honte. Ce n'est pas pour rien ba tia ba mur. Bati a fenêtre pour l'aération. Mais au moins une fenêtre, bati mais bati anti-vol. Ba batte la famille. Ma kamba famille est souka kana katia famille. Na lobaka na yo adajo e lobaka. Ba soa na kana tango yon vule zonoka. Pa ma kelele yama yon vula. E go sala yete mwoye ba voisin ba yoka. Ezate. Soa ki mvule kata di kaka fobotika. Be ma bo soa na kama be. Tala
ma loba oyo bino bo bimisaka. Kasi ba tuna ki Satan wuti wapi. Alobi na wuti nanga ko telingana na mukana na Job. C'est-à-dire son luka porte na ko kote la wapi. Bino batu bo koti simo yini bo swana kama be komo ko komana niveau yango ba trompe zika bo tato talayo mutu azolo ba bongo kanda ya mikate e memyo ke ko simba na ba trompe ya ndeko na yo e loko ye sala ka ye pasi na vie bo tato tala ambo merci muyini ko le kazu yango ngana sala ba deliverance mutu azolo ba ngai te ngana sala ki ko lekana ngana sala ki ko leka na kote bango bazo swana na koti na ngai. Faut faire beaucoup d'attention mes bien-aimés dans le Seigneur. Yango mona ka para ya zoba bazana chambre me ko swana na bango bimakati na salon e bimi te na lupangu. Mazuani oya songi songi o mona ah vraiment bino bana ya mama moko. Likamba ngo nini bolo banane et tali yo mazuani. Mais ça faut ya mazuani te boke swana na epai botoke la kamai. Famille zanga valeur. Na lobaka no likamba muto yoki muto imukusa. Ba oye bisaye, kotia bikite, kotia oye zali setete kotobola. Nzeta kombote. Zwa sala ya ndeke e sali sayo. Mende kangwa zala kana likolo. Mesuka na ngobo yo kuta ya zwi sala koti na litoi. Botona ye nenge nini ke yo juli sala oyo wapi. Ma oye bisayo. Na zwe yango paske ndeke yema umta kwa isi. Po ya vanda kanina likolo. Makambu na bino soke kome pa batu mususu. Bino moko. Bino wana promi na kata nakuna bino. Batanti na bino na batata leki. Bazalaki okurante. Meboko chwa makambu yyo. Oke kufunda pa batata mwasi. Nana mwona mtu mba kufa. Bako swane la bambongo na mituka. Bande kwa tatana bango ba lobi. Oh. Bande la nanu makambu nini bozo loba. Bozo swane la nini. Oh, atina ki mutuka, ya na poto, atina ki mutuka li bosoto, mwona ngote, asoma lupangu, ya kanga, oh, sozo mutuke ye, alinga kazu wangu. Oh, olie ba sambi sa makambu balobi, oh. Donki, miloko nyosu bozo tanga na ba montan, oh, minoto bozo wangu. Yepe, mwana batatinda kana ye, batata mwasi balobi mekoma. Donki, nenge tatana binu akufa, biso peto kufa. Yango tatana binu, bota makane na nzete. Boko kiko kanisa, biso te vrema. Ça va? Nenga ka bo bandaki bo si sango. Bo ke no si sama kamuna bino. Bien aimé wumela te. Nde ko ya zauti na biloko. Ba mamula enzete akufa. Nzeta mulimo. Bien aimé akufa. Ba fongo la porte bango moko. Ba ko lo baneti ba ko lo bate. Ba ko peki sa neti ba ko peki sa bino te. Problème ngo nini ezange la pardon. O ke no sala ka nini n'église ya vero. Nini? Ozaka ke longe kangama kangama, elonge kangama kangama. Oye oye zali anniversaire ya mwana ndeko na yo po ba lobi. Me oye pe zala ta ko seka na batu. Na yo na bana na yo o enkilka bango makamu mabe. Baninga ba memba kiti, asimbe loko te ya kosale loko te. Pona nini ya koza ba konflik. Bako mwana ngone te loka kosakana. Biene mebo yo kanga fungula mateo yo kanga. Na osuki sao. Soki yo mwoni mbutu, ndeko na bino. Frère yokanga, mwasi na yo, to mama yokanga, mobali na yo, na kati na fami na bango, ye mutuaza a la base ya division. Ko kende kamomi bale misatute, ayebe loko azo sala. Te azo bo ya reconciliation, ayebe loko azo sala. Ba reisir ko convaincre ye, kaya yeba ki loko a linga ki te suwa nanga memindi kone na liwa. A bomi famille. Nzamba zo pekisa boye ki koyoka. Pwa yeba ke loko aningi. Nenge moko pe mwasi na yo. Nenge moko pe mobali na yo. Bako loba na ye. Teka makambo yo. Aliko yoka te. Tala mwasi na zaka maloba ma be. Soko mboni mutubo swani na ye. 4 jours, 5 jours. A kanga kake longi. Kokene na yo musika te. Tata pasteur. Tozo nyo komana biso pour rien. E bele nenge baza wana, bango moko baza na bazi ya ba makamu na bango. Muta kosa la bongo nenge na mituna ka kesyo. Lelo komone, ya na bina sana 21. Chake pokwa, ana 21. Ayako fungula kati, oye zali jena ye, oba yifse kubambo mela kati, na amnandunda. Mete ako ya wana, akulobisa mutu te, nenga koti na ndako wa mikangeli na chambre.
ko sakana ko sambelango mawatro yango tala beglise belé belé okwe yakami kolonio so mutuna o deja net fosa la vozana problème déjà photo so ka tanto ko notali sakami tuna biso pe nguyo biso to so la sakami no na ba télévision nguya et ça mutuna yo ndem to so bamba makana ba parfum mikolonio so est-ce qu'on va vendre to lo ba peke no na makamba ko kwe pe sina kwe itro nene yango zo sala ke milimo tikangate. Est-ce que quelqu'un a zalaté conflit dans la famille? Famille? Tia mondelo, to sangana comme c'est l'homme. Nga kutu nazande sengo makasi. Nenge bale 30 yangweza, nenge yangweza li. Et permettre à sa attaque, ba buto yango, to leksango chacune de famille, na kati na ndaku na ye. To vanda nanu en famille, to solo la. Boko ta 2018 boyete. Quel que soit le prix, senga pardon. Ni ma ko pardonner et ko changer na ngone lo côté. Nzamba sana makamba lingi ko yeba na ko sala. To kota mbula yango boyete, les mêmes causes et produisaka toujours les mêmes effets. On lié ba veyo ezalaka yo ko yemba, yeba témoignage kilikili, yeba ba chorale, yeba théâtre poka ka butu angweleka. Misusu kutu bandasi ya lala kie loka kena ulala na iglizi. Nenga balo baka bango mogo ya solo pendako. Akena ko lala veye. Omona pendaka rate mutu wana. Or la nui. Ya le 31. Na oye zali le premier. Eza la ka nui ya transition. Pene moko ule kisangu bongo te. Na zolo bana bato nyonso. Na za profeta malerte. Famille moko te. Ata ko binobo kweya ko kweya. Bouta lola directement. Et zo rêve ko bonga. Atako yo mouto kimela na église. So ki bo yo kanite. Aussi longtemps ke bo wana katia conflit. Tiana moutouna yo eza perte ya temps. Moukolo o bo yako se ressaisir yo zalatar. Aujourd'hui si vous attendez sa voix, n'en dire si c'est pas vos cœurs. Merci. Konto moutou kakinou anina. Zambe na lola. Nzambo ya pakolanga zala nzambe na bino. Je bénis mes chaque Kembe qui est fourré au moulin et na pamboli aussi Mike Luzoladio, Ngiama Benjamin et Michel à la régie finale et à la conception et coordination de cette émission. Nous avons Zachary Bababassoué Wishia pour couronner le tout. Waouh! De gros bisous à toi, art d'amour. Mama Banebele, Woumela, allez! Mutuka kinwanina, bana ya sela, centre évangélique la liberté s'arrache, bana pendiswa, tous les amis de Konzo Mutuka kinwanina, idéologie na bino yangoyo, boyoka. Ah, le Konzo Mutuka kinwanina. Très bien, c'est ça l'idéologie. Konzo Mutuka kinwanina, la vie est une bagarre contre l'inconnu. Quand on a affaire à des loups, ne faut pas te comporter en agneau. À côté pour Rayo, Bunda, la victoire est certaine. Konsomutu kakinwanine, ça c'est vrai. Konsomutu kakinwanine, ya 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 zalaka ya ya. Tala moto na moto ye mi bundele. Ya noko esa ya noko. Tala moto na moto ye mi bundele. On est mieux servi que par soi-même. Tala moto na moto awa. Kotia ke likia na moto te. Tala moto na moto awa. Ya kosela na maboko wa moto pasi. Bunda bundo nonga he. Bunda ya ya. Bunda bundo nonga he. Samba sambo nonga he. Bunda bundo nonga he. Très bien. Bunda bundo nonga he. Bunda bundo nonga he. Ah, Ardambu. Omoni fruit ya patience. N'est-ce pas baloba que derrière un grand homme y a une grande dame? Bunda mama. Bunda. Mama ya banebele. Zamba pambola yo.